Députés et sénateurs, vous avez un rôle à jouer pour aider à corriger les excès du passé. Vous, les collègues du Grand Kivu, quittez les groupes armés, je vais le dire. Mbote, mbote lisusu bandeko na nga, bino bandeko oyo ngai masolo na député. Toza lelo samedi, toza le 22 avril 2023. Tozokende malembe malembe vers la fin du mois d'avril. Tobeta masolo, tosolola. Deux points à l'ordre du jour. Tokobeta lisolo ya situation à l'est du pays. Martin Kobler se prononce. Les Congolais dans la distraction. Et pendant que la situation s'aggrave, masolo. Deuxième question, 145 territoires. On va essayer de décortiquer. Après tolobeli à Sergio. Esiliti. Comme eza week-end, bon week-end bisika bozwami, bienvenue na John Connexion qui vient ouvrir son grand bureau à la Kinshasa pona ko faciliter batu ba campagne électorale, ba fiche ba nini. Moko na bino aye wana John Connexion, il vous rapproche de ce dont vous avez besoin. Ndenge solidaire optique amemela bino makambo ya misu awa. Quand les Congolais se battent comme ça, il faut les encourager. Décourager ceux qui font du mal. Bao bazo fingisa batu, ko encourager ba oyo baza na volonté ya ko ramener dans leur pays na boluki luki na bango oyo eza malamu, oyo bato bazali kolanda libanda, oyo bato bazali ko apprécier. Bonne chance John Connexion, je crois ba polo, ba kepi, ba tasse, ba bâche. Désormais, vous avez ce que vous pouvez commander en Chine, ce que vous pouvez commander à Dubaï, ce que vous pouvez commander en Turquie, boza nango na Kinshasa avec John Connexion. Makambo ya misu du 17 au 19 mai, Solidaire Optique vous donne la possibilité ya batala yo misu, batali tension, batali makambo nyonso tout, prescription ya lunette oyo ekopesa yo mokusa te, oyo ekopesa yo nerf kobeta te. Quand un Congolais revient, il faut l'encourager. Nasengaka yango mpe ba oyo baza na côté ya douane, boassouplir ba makambo pour que nos frères et sœurs ba oyo bautaka libanda ba se sentir epa na bango. Ce n'est pas balongwe na stress bisika bazowuta bakoma awa bobakisi lisusu stress. Ça, ce n'est pas aider le pays, ce n'est pas aider le chef de l'État oyo bato bazo prétendre kosunga tout en faisant du mal aux Congolais, oubliant que mabe na bango, surtout bato bakangikangi ba photo oyo balobaka nous, nous sommes proches, tango bazosala ba bêtises, et c'est le chef de l'État qui paye le prix pour rien, de manière innocente. Chaque fois que nous parlons de ça, okomona que eswaka batu, esalaka batu mutema pasi. Ngai, tout ce que j'ai dit, tout ce que je fais, nazana ba vidéo, nalobaka na batu kobanda na bitumba. Yo bimisa ya yo vidéo, ngai ya ngai yango. Ya ngai oyo wana ezaka moke. Yango wana mon parcours est connu. Mais ntango bato, surtout baopportuniste oyo bachangeaka kazaka, akozwa chemise oyo baloli yango, abaloli, ils ont cette facilité là. Soki akutani na yo, akobanda kolambela yo, akobanda kosokola basani ya mwasi na yo, akokoma plus proche na yo koleka baoyo ozalaka na bango. Mais des fois les gens ne comprennent pas. Lelo nazoloba Union sacrée, sortie officielle, c'est pour cette semaine qui commence le 29, donc le samedi prochain nde Union sacrée bakosala sortie officielle na Stade des Martyrs. Mais soki otali la façon d'être, de faire, balingi même biso qui sommes censés être bakolo pouvoir oyo biso tokei togumbameli bango. Ils ont lancé dans tous les médias leurs journalistes qui manipulent l'opinion. Banon averti bazotombe na yango. Je disais à quelques combattants tokutanaki na bango, nalobi: vous êtes distraits parce que même laboratoire ya Rwanda ezali komanipuler bino. Et ce sont les mêmes personnes baza convaincu te. Bameme personne wana nde baoyo mpe baza pembeni ya vieux na nga Martin, bake kosala front anti Tshisekedi. D'abord, ntango bozoloba kaka front anti Tshisekedi, déjà ça pose problème parce que vous crachez sur le combat d'Etienne oyo bino bozali koprétendre kozala bana na ye. Lokola bozocracher yango, bolobi front anti Tshisekedi, mais quelque part là vous vous reconnaissez na combat ya Etienne, ezoposer problème. Baoyo bake kocontrôler opposition, baoyo bazocontrôler pouvoir avec un objectif ya kozonga. Et je connais les opérateurs politiques de mon pays, nayebi bavieux na ngai nyonso to wana ndenge bazali. Bakomona ke tozalaki kosala erreur quand ils auront perdu. Heureusement biso toza éveillé, tokolanda bino na biloko wana te. Okoyoka nga te nazofinga Martin Fayulu, ce n'est pas d'abord de mon éducation. Okoyoka te ke o nabandi kofinga chef de l'État, nakosala yango te, ce n'est pas de mon éducation. Mais nateyaka bango nyonso ke bazala ensemble, batala bisika towuti pour que bayeba qu'est-ce que nous avions comme programme. Il y a les erreurs. Lelo bazocondamner pouvoir esali boye, pouvoir esali boye, tole ebimi lobi te, parce que la personne qui devrait présenter la loi oyo ya réserve ya armée, normalement c'était le ministre de la Défense, le vice-premier ministre, ministre de la Défense. Mais le ministre de la Défense sortant, lelo aza ya recherche scientifique, aye koprésenter que c'est lui qui a commencé le projet. Mais ntango tozokende, est-ce que c'est ce qu'il fallait faire? Je pense non, à mon humble avis yango te ekokaki kosalema. Biso toza bato te parce que tolobi: bon, nous soutenons le chef de l'État, nyonso ezosalema, même ya mabe, tobeta maboko. Ngai nakobeta maboko te, te, nakobeta maboko te. Bokoinventer lisusu makambo misusu contre nga, mais je resterai debout. Ntango bato bazosala remise et reprise, eza na badossier nyonso oyo azokɔta wana aza censé komaîtriser koloba. S'il y a des questions à se poser, baexpert bakokaki kotravailler et aussi ça pouvait se faire na conseil de ministre. Mais ntango bazomona le ministre qui n'occupe plus ces fonctions là venir défendre une loi devant la représentation nationale, ebetaki faux, epesaki mabe, epesaki mabe. Mais okoloba ndenge nini soki olobi bakobimisela likambo mosusu e azosala boye? Non, ce n'est pas ça. Nous avons des valeurs que nous défendons, nous avons un parcours que nous avons fait, nous avons les promesses oyo tosalela peuple wana. Peuple wana akotalaka biso, peuple wana akomonaka biso, peuple wana akozelaka epa na biso la concrétisation de nos promesses. Ebele ezali kokokisama te parce que les flatteurs sont arrivés, aflatter, aflatter, aflatter na bakisi na bango basalaka, balalaka na butu te. Bancor akomi ministre, il ne va pas kosalela vision ya bitumba na biso parce que abunda na biso te, aleki grâce ya corruption. Aleki grâce ya cope asalaki, aleki grâce ya bisimbasimba, mais sukasuka akozala redevable vis-à-vis ya bisimbasimba na ye na nganga na ye. Il ne va pas servir la République. Yango naloba na bino, ntango bino bozolala wana, photo ya chef de l'État oyo batiaka na mur, ebele batia yango na se. Cérémonie bazokatisaka yango mutakala, balongoli bilamba ntango bino bozolala wana. Heureusement, toloba na bino ke même soki boenvoûte ye, tokodélivre ye. Yango lelo bahomme fort bazosukaka, les hommes forts bazosukaka, les hommes forts bazokangamaka, les hommes forts bazolongolaka bango. Ebino bato bobunda, bozotala yango na mosika ndenge tozoloba ke tozotala yango lokola mbisi ya aquarium. Mais ntango bozotika espace, baoyo babunda te bakoya korécupérer, parce que la nature a horreur du vide. Est-ce que vous pouvez comprendre? Toza na ngonga oyo tozali awa, notre vice-premier ministre en charge ya défense et sécurité a convoqué réunion d'évaluation na bamembre ya EAC, le ministre ya défense ya bapays membre ya EAC. Mais vous vous rendez compte que personne n'a répondu, même mukanda ya koloba ke azopesa raison. Personne n'est venu à Goma pour évaluer la situation. Qu'est-ce que ça veut dire dans la diplomatie? E bato wana ndenge baoccupe baespace, Martin Kobler azofustige inefficacité ya MONUSCO, mais ngai nazoloba force oyo tokotisi ya EAC, avec ce qu'ils font comme comportement, nayebisaki bino lobi ke Barwandais balongwe na baespace wana te, bazali wana, balongolaki nde batenu. Ils sont là en train de contrôler baoyo baye Bunagana. Naloba na bino, quand on donne ça, on confie ça na Uganda, banani bakotisa Barwandais na Bunagana? Eza bango te. E bato wana, mokolo tokolobaka ke babima, bakende, vous savez ce qui peut arriver? Ils ne font rien du tout, bazosala eloko moko te, bavandi wana, bakobalukaka. Déjà au départ, ngai naloba na bino ke j'étais contre arrivée ya force wana, parce que je me demandais bakoya kosala nini. Baye wana, omoni, natielaka bino photo ya ntango bazoyambama na ba Rwandais qui sont là-bas, bazopesa na mbote. Et du moment où vous vous êtes distrait, bozofinganaka entre bino na bino. Natielaki bino te. Il y a une maman qui m'a contacté, aza na Angleterre, alobi: "Ndeko Eliezer, nazoyoka motema pasi parce que tolandaka HK, tolandaka Fabien Kuswanika, bango nyonso tolingaka bango, mais tozalaki komona bango ke baza bandeko quand même oyo qui font la différence, chacun na bachoix na ye. Mais modèle bakomi kofingana, ezopesa biso motema pasi. J'ai cherché Fabien Kuswanika, je ne l'ai pas eu. J'ai cherché HK, je l'ai eu, je lui ai fait part de ce message. Toza na ngonga te ya kokende kofinganaka, koma distrait à ce point. Ngai nalobaka na bato boye: lelo moto akoopérer choix na ye. Son choix, c'est mon vieux Martin Fayulu. Son choix, c'est Fatshi Béton. Son choix, ça peut être Moïse Katumbi. Son choix peut être Adolphe Muzito. Son choix peut, mutu na mutu akoki koopérer choix na ye, mutu akoopérer choix na ye pa matata. Mais bandeko na ngai, tobosanaka te que le sang que nous avons, toza Bacongolais. Devant certaines questions, il faut tobosanaka divergence na biso. Kagame parle, moi j'arrive à l'Assemblée nationale, je constate que on ne voulait même pas faire mention de ça na plénière. Je prends la motion d'information, nazopesa, nazoloba na bato que il faut que la plénière qui est souveraine, qui est au-dessus du bureau, tosangana, todébattre sur la question, tolever option ya kopesa chef de l'État. Ndenge topesa ye makambo ya koboya ba mixage. Non, il faut kotala combien de temps qu'on prend pour me répondre, pour justifier. Je jamais compris. Heure moko nabandi komituna, est-ce que ngai nde mutu peut-être nazomona makambo oyo ndenge mosusu? Quand le premier vice-président vous dit que il ne faut pas natalisa bato ke kaka nga nde mutu naza préoccupé, oui, naza préoccupé. Il fallait qu'on aligne la question à l'Assemblée nationale pour qu'on en débatte, pour qu'on lève les options. Ça, c'est mon point de vue. Heure moko eza malamu te, mais je pense que eza malamu. Nous aurons donné la force au chef de l'État de prendre certaines décisions. Nous aurons donné le mot d'ordre na ba oyo tozali koreprésenter, parce que nous ne sommes que des représentants de ce peuple-là. Député azalaka mokonzi te, azalaka représentant. Yo mikomisa mokonzi, tala basoda, tala bani. Non, ça ne va pas. Nous, nous vivons simplement tout au long de notre mandat. Yo bandi koseka sikoyo, comme vous n'avez plus d'argument, nde komonter balaboratoire ya koatakaka biso, ya koinventer certaines informations. Et nous nous sommes habitués. L'avantage que j'ai eza que je suis combattant. Nakoki kobanga te. Tant que naza na vérité, nakoloba vérité. Yango nakoyebisaka bato, baparti politique ebele eza ya bato ya lokuta. Baza na mbongo, oui, bakopesa bino misala, oui, mais eza parti ya lokuta, parti ya bato bazoyiba, parti ya babomi. Et l'Action commune pour la République, c'est un parti qui est venu faire la différence. Voilà le pourquoi ya bamenace tokozwaka mikolo nyonso. Menace tozozwa, c'est parce que ezobangisa. Bazotuna oyo aza na mbongo, tellement ke batikali mitu na bango, ça ne va pas. Bazosala ndenge nini? Oyo balobi Eliezer Mwanga Chuchu azali kofinancer bango. Bino aïe. Et tous ces gens qui passent dans le média, nous les avons appris à parler. Totangisi bango koloba. Nalobaka tosala compte à rebours pour que topositionne mutu nyonso. Tous ces gens bazobima bayanke oyo, bino mpe bato ya baréseaux sociaux, bino bato ya kolanda ndeko Elezer, mutu boye alobi, awuti wapi? Awuti wapi? Il faut kotala, hein? Il faut kotala quand même baniveau. Même na sport yango, baceinture ezalaka ti. On va commencer à répondre à tout le monde. Awuti wapi? Soki tozongi nsima 5 ans, il était où? 10 ans, azalaki wapi? Mais tozongi mpe monsieur Tambwe, tozongi 10 ans na nsima, tozongi 12 ans na nsima, tozongi 15 ans na nsima, okokuta mutu kaka ndenge ozomona ye wana. Mais baoyo bakuyakuya qui font là-bas alimenter les réseaux sociaux, bazwi possibilité ya kolobaloba pendant que ntango biso tozalaki kobunda et se cacher, et ils étaient avec ces gens ici, et nous connaissons le parcours de chacun. Bao bazo applaudir, bazo applaudir bango kaka mpona bayebi te. Mopaya kaka amelaka mai ekufela mbwa. Nalobaka yango tous les jours. Moi, je suis préoccupé par la situation parce que ma tribu d'abord, ekolo na ngai elobaka ke mwana akobela mabele ezobela, nakotika mwana akufa nalobela mabele, parce que mabele babotaka mosusu te. C'est ça. Depuis que nous avons commencé cette session, trois interventions sur la situation de l'Est. Na un mois oyo tosali, trois interventions, et aussi turéement entre moi et le bureau toujours. Je regarderai tout droit. C'est pas pour rien que j'ai préféré encore vous remettre la déclaration ya bandeko ya Forum des intellectuels congolais de l'étranger, fils oyo basali, parce que bazomona bamakambo misusu. Et si tous les Congolais prenaient conscience de la situation. Une rencontre était prévue aujourd'hui entre le ministre de Défense des pays de l'Afrique de l'Est avec les autorités congolaises pour évaluer le mandat et la mission de forces de l'Afrique de l'Est venues intervenir dans notre pays. Cette réunion n'a pas eu lieu parce que le ministre des autres pays n'ont pas répondu à l'appel du gouvernement congolais à Goma. Et les raisons de cette absence n'ont pas été données. Par contre, c'est l'intervention du ministre de la Communication qui nous montre que les choses ne sont pas au point fixe avec les forces de l'Afrique de l'Est. Voici comment il décrit cela dans Radio Okapi. Cette réunion devrait discuter de l'avenir de la force régionale parce qu'il y a des points sur lesquels la RDC n'est pas d'accord dans la manière dont les choses ont fonctionné. Évidemment, cette déclaration du ministre montre qu'il y a eu des problèmes dans l'exécution de cette mission. La situation à laquelle nous faisons face maintenant est que nous avons sur les sols congolais la MONUSCO qui ne veut pas quitter le pays. Les forces de l'Afrique de l'Est qui n'acceptent pas l'évaluation du ministère congolais ou du gouvernement congolais et qui s'absentent à une réunion tout simplement dans le but de ne pas entendre qu'on n'a plus besoin d'elle. Vous allez vous souvenir que nous, les intellectuels congolais de l'étranger, nous avions déconseillé notre gouvernement de ne pas accepter la venue de ces troupes sur le sol congolais. Qu'à cela ne tienne, nous demandons maintenant au président de la République de prendre fermement ses responsabilités pour que si ces forces n'acceptent pas l'évaluation qu'il a demandée au ministère de la Défense et aux experts congolais, qu'il notifie tout simplement ce père de l'Afrique de l'Est que ces troupes ne sont plus les bienvenues sur notre sol. D'une manière ou d'une autre, c'est comme si la guerre est ouverte sur notre pays par plusieurs forces et sur tous les fronts. Mais il est tout à fait vrai que la population congolaise, derrière son président et son gouvernement, vont résister contre toute action de nature à nous piéger, de nature à encourager d'une façon ou d'une autre cette balkanisation déjà décidée par la communauté internationale, mais qui se retrouvent chaque jour qu'ils ont voulu exécuter leur plan devant la résistance de fils et de filles courageux de la République démocratique du Congo. Continuons la lutte, restons unis, et que beaucoup plus le chef de l'État, son gouvernement, écoutent la population qui jusqu'à présent ne les a pas abandonnés dans ces combats. Ngai nayebi te, tomonaka makambo mabe, tolobaka mabe. Ngai nayebi te, tolobeli makambo ya 145 territoire, nalobaka c'est un bon projet. Le chef de l'État a la volonté ya kosala quelque chose, mais faut boyeba ndenge nini bokogérer yango malamu. Bango basali yango partage de gâteau, 10 millions, 10 millions na chaque territoire. Sikoyo ntango bakopesa 10 millions, 10 millions na chaque territoire, ozwi territoire moko eza pembeni awa, non loin ya Kinshasa, place saki ya nsima eza na 8 dollars, okamati opesi ye 10 millions de dollars. Ozwi baoyo baza na Boende, na Tshuapa kuna, bopesi bango 10 millions de dollars. Sac de ciment mpona ekóma kuna, ça prend autant de temps et aussi ekokóma na ba 35 dollars. Ça ne sera pas la même chose. Actuellement, je vous ai dit, en Mbujimayi, le sac de ciment, c'est 60 dollars. Soki osombi yango wana, okomisa yango na Kabinda, na Lomami, ekokóma na 70 dollars. Sikoyo bozwi 10 millions, bopesi. Donc construction ekosalema ndenge moko te. Il fallait étudier. Il y a les provinces qui se construisent encore. Il y a d'autres baza presque na makambo nyonso. Mais aussi, si ça ne dépendait que de M. Tambo, on ne pouvait pas commencer na 145 territoires na kotonga bandaku. Bato bakose déplacer ndenge nini? Natalisi bino nzela ya Kabinda na Lomami, yango wana. Chef de l'État, boyebi ndenge nini akangamaka place ya kosala soki 2 heures, 150 km, chef de l'État asala toute la journée. Et cette voie-là continue à être dans cet état-là. Nzela wana ya Kabinda, bachef nyonso bakutaka yango. E Nzambe asalaka que bapalpe du doigt. Mais c'est resté là-bas. La priorité na Kabinda devrait être banzela wana. Soki basali kaka banzela, ça va faciliter déplacement ya bamatériaux bato bakosala. Et aussi na Kasai Oriental, bakokaki kosala priorité kosala usine ya cimenterie na Katanda. Ça pouvait servir là-bas. Mais ozo crier lokola Jean-Baptiste qui crie na désert, mais otikala. Nalobaka dès l'entrée ya chef de l'État au pouvoir, nalobi botika makambo ya basaut de mouton. Banzela oyo botiki yango ndenge Kabila tikaki yango, biso tongi ya liboso boucle, route ya contournement ezobanda na Njili Brasserie, ekei ti Kimwenza gare, ezopesaka basortie na chaque province. Mbele lelo makambo misusu tozovivre oyo ya nzela moko ekendaka na aéroport, bapaya na biso bavivaka yango te. La police azokoka lisusu te, il faut à tout moment bakotisaka mura mpo na kointervenir. Bandeko na nga, mais quand vous faites des propositions côté wana, tokokaki kosala moins de travail. Pourquoi? Parce que bato bavandi mpenza te, eza na zamba, bato mpe ya koindemniser mpenza baza te, parce que soki bosali autoroute, bato ya kotelema telema ekozala te. Nzela oyo ya Lumumba ekokaki kozala quand même ke eza kaka baoyo bana ntango baye boye banani, mais moto azolongwa na aéroport mpo na koya Gombe n'a pas besoin de prendre cette voie là. On a proposé ere moko, tozomona ke biso nde tozoréfléchir malamu te. Mais j'ai dit quand même, je mets à la place publique, le projet à 145 territoires, soki tokebi te, ekoéchouer. C'est le moment les villageois proposent mpo makambo biso tozali koexpliquer même na bacapable. D'abord bolingo ya mboka na biso, l'amour du pays, bolingo ya mboka, kotalisa bato ke on n'a plus rien d'autre qui soit précieux comme notre pays. Awa touti baéchange patriotique. Samedi passé nazalaki na Matadi, lelo nazalaki na Tshangu, aser chaud, Tshangu chaud plein. Boye to boye te? Secrétariat mobimba liba. Osar ne tombera ja. Ntango ne tombera ja. Ntango ne tombera ja. 2023 tokozwa majorité nde. La vision ya A. Oh, nous sommes gars. Nous sommes ici. Nous sommes ça. Tobeta biso bongo na leputo fanda nanu. Bana Changu show. Bana Changu show. Bana Kimbanseke show. Bana Njili show. Bana Masina show. Bana Nsele show. Bongo bana Maluku show. Tokobanga tokobangisa. Nalingi toleka na kamwa exercice ya moke. D'abord nazopesa bino merci mpona accueil na mobilisation. Na prometaki te ke nakoya na Tshangu, boye te, boye te. Mais nalingi nayeba d'abord soki bato bazali awa baza bacapable to bamercenaire. Totelema na tosala boye, toyebaka bacapable ndenge batombolaka loboko, boye te, boye te. Bokitisa nanu basi, bokitisa basi, nalingi namona bato. Bokitisa basi, nalingi botelemi, bosali boye. Sikoyo tala ye, eske aza capable? Tokende na refrain na biso. Oui, nous sommes, oui, nous sommes capables. Oui, nous sommes unis. Oui, nous sommes en action assez. Oui, nous sommes, oui, nous sommes capables. Oui, nous sommes unis. Oui, nous sommes en action assez. Aser chaud. Chaud. Aser chaud. Chaud. Boyebi ke etikali kaka 28 minutes tosilisa milulu na biso po torespectaka heure, boye te, boye te. Donc dans 28 minutes il faut nasala makambo nyonso. Bovanda, nalingi natuna kaka kamwa mutuna moko. Boyelanga drapeau awa. Mutu moko akozwa 5000 francs sikoyo. Sikoyo 5000 francs wana, oyo akozwa yango kaka oyo akoexplike nga dans 2 minutes oyo tozomona awa. Oramase kaka ndenge bayebisi biso, et puis oyebisi biso ACR ezaka parti ya chiffre nini, chiffre 1, chiffre 2, chiffre 3, chiffre 4, nini ezongaka zongaka awa. 5000 francs rapidement. Voilà, ACR chaud. Tokobanga tokobangisa. Bakomi kobanga to bazobanga te? Mokolo moko ako mutu moko akoyoka so boye te, boye te, parce que okokende te. Oyo eza PPRD te. Bozokanga bien, oyo bato bakendaka na bango kaka loyenge te. Awa oye, il faut ozonga na eloko na boye te, boye te. Aseliba awa, mutu moko akoyoka soni parce que nakopona mutu. Et puis bino bato boyaki na bakandida, bobongama, boye te, boye te. Kandida na bino akoyoka so kala mingi te. Kandida akoyoka so kala mingi te. Kandida akoyoka so, boye te, boye te. Tokoyeba nani ayaki na banani. Soki tomoni bato ya loyenge, tokoloba ke kandida na bango aza mutu ya lo boye te, boye te. Aseliba, nazotuna boye, 5000 francs aser, boexplike biso na couleur nango, na monene nango, na oyo eza na kati nango, et puis ozwi yango, obalisi yango na baroue dentée oyo, et puis ozwi yango, obalisi yango na devise ya parti, et puis ozwi yango, obalisi yango na Action commune pour la République. Ndeko, ozwi 5000 francs ya pamba. Boyebi ke eza matembele kaka libanda awa. Sikoyo boze mokolo moko ako nga moko nakopona mutu. Tala ndenge bakomi kotala na se. Sikoyo nakopona mutu kaka oyo eza na polo ya foto ya mutu, comme ça ntango akozanga kozwa oyo amemaki, ayoka so, boye te, boye te. Boye te, boye te. Mama oyo alati ya Teo Kibonge, yaka nani? Mama yaka. Aser show. Bokoyekola komemela biso bato awa. Avant bomema bango, il faut botangisa bango aser. Boye te, boye te. Balataka polo na pete, mais réponse ekomi ngai. Boye te, boye te. Mama aser elobi nini? Alobi asere eza asere mokili mobimba, eza boye. Teo Kibonge akwei, akwei te. Bozela nga moko nayebi banani nazopona. Mama yaka, mama yaka, alati polo ya edi, yaka mama. Awa bakandida na bino bakoyoka soni. Mama, a oyo eza moke mpo na nini mpe eza rouge mpo na nini? A eza action. We, mpo na nini eza moke? Ah, edi ye ifalaki oexplike nga avant omema ngai nalata polo na yo. Capable Esther, yaka, yaka, yaka. Banani ayaki na bango? Ok, kala mingi te tokoyeba. Telema capable. Capable Litwambela Irene. Aster chaud. Aster toujours libre. Aster libre. Aster ne tombera jamais. Capable Noël Kabongo, représenté. Oyo azali korepresente ye aya awa, motu moko aya awa. Bala, bovanda. Ya korepresente ye. Capable, capable Théo Kibonge. Capable Théo Kibonge. Capable Théo Kibonge. Pardon? Je suis la secrétaire de Madame Noël Kabongo. Ah, ok. Mais qui va le représenter? Capable Kembi Junior. Capable Kembi Junior. Ah. Capable Dexy Masena. Capable Dexy Masena. Ah. Capable Dominique Chimbela. Capable Mathieu Kanyama. S'il vous plaît, dosez. Dosez. Capable Mathieu Kanyama. Capable Mitondo Achille. Capable Mondo Francis. Capable Mondo Francis. Capable Munganga Anto. Capable Munganga Anto. Voilà. Capable Edi Mankai. Aser Show. Aserso. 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 Voilà, merci. Merci, merci. Merci. S'il vous plaît, to gagner temps. Capable Chibangu Peta. Capable, s'il vous plaît. Capable, capable Chibangu Mpeta. Voilà. Capable Josué Kaniki. Voilà. Mais il y a un capable que je ne vois pas. Il y a Tigalini. Mais lui n'est pas sur la liste. Hein? Hein? Bokomi kobatama mokolo moko ako Aser show tokobanga tokobangisa ngonga yango ya makasi yango oyo biso na Action commune pour la République tozaka na baaction tomenaka oyo toyebaka ke moto aza convaincu to aza convaincu te boye te boye te na baaction wana tomenaka oyo bakandida na biso ti na campagne électorale ngai nakoya koakompagne bango na badescente na baactivité soki moto aorganize activité ainvite ngai nakoya boye te boye te parce que tolingi tochange image ya parlement mais mpo na kosala yango toyebaka degré d'engagement biso na ACR eza eloko tobengaka effort ya combat oyo mbongo tozalaki kopesa lokola mabonza boye te boye te awa mokolo moko ako tomoni bato babeti maboko awa te tokotala banani bakoya kolongola kandida na bango awa bokoya na mbongo awa mpona bolongola kandida nazobanda na kandida moko Noel Kabongo telema représentant ya Noel Kabongo azali awa toza na posa ya bato ya Noel Kabongo boya kotia mbongo awa. Ouais. J'ai envoyé quelqu'un le sortir, il arrive tout de suite. Quelqu'un est allé le sortir au téléphone pour l'appeler. Ok. Zela kasi. Awa bato babandi kotala basaki. Mokolo moko ako. Capable papi Edimbo aza wapi? Ah, yo komi kobatama. Banani bayebi capable edi? Papi Edimbu. Papi Edimbu. Sikoyo botikalaki nanu calme boye. Capable Lokongo Ondala. Aza wapi? Fédéral. Voilà. Capable Safarani Kabibi. Capable Safarani Kabibi. L'unique parti oyo ya ke batu baye na suka au lieu bapesa bango transport bango bazopesa mbongo. Capable deuxième vice-président ye azalaki na Moamba. Capable SG ye azalaki na Lukunga. Eliezere bazobanga ye. Simba teke. Eliezere bazobanga ye. Simba teke. Eliezere bazobanga ye. Simba teke. Longwa na nzela. Longwa na nzela. Azela leka. Simba teke. Aser liba. Aser mokili mobi. Na lukunga a. Kati ya lukunga toza na Moamba eh, Bonga Fula a. Gombe a. Kinshasa a. Barumbu a. Wapi lisusu? Ngaliema a. Lingwala a. Aser mokili mobi. Nalobaki Gombe. Nalobaki deja. Bisika nyonso na lukunga. Voilà. Merci mingi na mokonzi na ngai mpo soki apesi ngai maloba te nakoleka te. Biso awa tolandaka oyo babengi hiérarchisation ya masolo. Merci na baorganisateur principalement na fédération ya Lukunga. Déjà boyoki ndenge nabengi yango hein? Nabengi nini? Ah, déjà c'est une réponse à la question posée. Nakoya kokota na kati kuna nsima. Babongisi milulu ya lelo. Merci na ba intervenants. Merci na mwana kolo lopango moto asaliki biso nyonso tozala bisika oyo, ndeko Eliezer, capable président. Merci na ba vice président nyonso parce que corps wana nde ezosala bomoko, esali que ACR eyokana bisika nyonso esengeli. ACR show, show. Merci na ba capable, namoni baza na bloc note, ça j'aime. La vie commune, mutu ya solo na bisika aza, aza kofanda na même dans nos maisons, même dans nos familles. Papa, oza papa, c'est vrai, le chef de la famille. Mama azali wana, yebeba pe que malgré ki chef na yo, mais na ndako ya libala, mama azali premier ministre. Ba mama bongo to te. Eh, balembi napesi bango kutu na grade monene kote bazoloba. Les mamans, vous êtes le premier ministre de vos foyers. Alors pour que l'homme puisse fonctionner, kaka papa pa oyo bazalaka ba sanfutiste balingaka mpe kocollaborer te. Mais botala bien bayekelaka mpe liboso te. Vous voulez qu'on vous connaisse? Nous sommes sur. Unis. Nous sommes en. En action. Nous sommes capables. Nga sikoyo awa tozo clôturer tournée na biso na ba district. Tokobanda sikoyo na ba cellule. Koleka na ngai avant naya na chaque cellule, il faut nakuta chaque cellule etelemisa drapeau. Nakobenga ba candidat député bakoleka awa. Bino moko bokokumisa te. Soki nombre wana nde nombre oyo tokokenda ngo ba élection. Raison bozopesa bozoloba ke no moyen ya koya na bato nyonso oyo eza tina baseli na bino. Soki naye na seli nakuti candidat aza na 200 personnes. 200 personnes wana nde kolekisa ye. Papa. 200 personnes nde kolekisa candidat. Nakoya na baseli. Nakoya kosala evaluation sikoyo na baseli. Tosilisi oyo. Tokoconclure. Tokoproclame d'ici ya wapi ya wapi ebimi ya liboso. Oyo totamboli na Vous parlez en français bien à lingala? Ok. Je voulais savoir qu'est-ce qui vous a poussé à venir adhérer à notre parti. En fait, merci pour la parole. Oui. J'étais à Lisala. J'étais à Lisala parce que mon père vient de Lisala. Et moi aussi, j'étais née à Lisala. Et après, j'ai quitté Lisala, je suis partie. Excusez-moi, on a la Alors, on va forcer. Hein? Alors, je suis allée à Lisala. J'ai vu qu'à Lisala, ils n'ont rien. Il n'y a pas de télé, il n'y a pas de courant, il n'y a pas de connexion, il n'y a pas de voiture, il n'y a rien. Alors je me suis dit, pourquoi pas faire quelque chose ici à Lisala, parce que moi je viens de là. Alors j'ai fait quand même quelque chose à Lisala. Et il y a des images, hein. Le siège à tout ça. Alors j'ai aidé M. mes frères, sœurs de Missala. Je me suis dit, mais pourquoi pas que eux m'aident pour qu'on travaille ensemble avec eux. Et j'ai ouvert l'ONG. Et je le fais indépendant, donc je suis indépendante, je n'ai pas de parti. Monsieur c'est lui qui m'a invité ici. Il m'a dit pourquoi pas adhérer aujourd'hui. La raison pour laquelle je suis là. Je crois boyoki ye aza moko na biso aza capable na concours na bino akoti na lingomba na biso na concours na biso tosunga lisala mpe ezala nete ba province mosusu ba mboka mosusu. Merci mama. Capable aser bozomona biso chaque jour, chaque fois échange patriotique na biso, il faut kaka bato baadere na parti na biso. Donc mokolo moko te tosala échange patriotique oyo tobimi sans que bato baya koadere. Donc chaque fois to tosalaka échange patriotique, il faut kaka baya koadere. Alors biso moko tokotuna bango, bango moko bayebisa biso ntina nini chaque fois tozoyamba kaka bato mpo na adhésion. Tozongisa libala nakosenga na bakapable nyonso candidat député baleka liboso komona bango batika kobata baleka liboso. Mpona échange patriotique ya lelo, samedi ya lelo, c'est que toyaki kosisa baéchange patriotique nyonso oyo tosalaki yango depuis tobandi kotambwisa présidium. Lukunga nde esika efale ekutana lelo na parti, na siège ya parti, mpona kosilisa échange patriotique ya lelo. Na bongo nazalaki moko na kati ya baintervenant, donc j'étais le premier, j'ai intervenu na oyo elingi koloba comprendre ACR, ndenge nini tokoki kocomprendre parti na biso. Eyaki kosala ke na expliquer bato que ACR ezali abréviation ya Action commune pour la République. ACR eza mpe lisusu lokola nom qui veut dire motu oyo azangi eloko, motu oyo azangi azoluka kosala effort, azolinga kosala une action commune pour la République, azolinga kosala action commune pour la République, ça veut dire asangana na ba oyo nyonso baza oyo ya ye mpona toyo ya kosala changement ya classe politique. Natalisaki lisusu bato ke non, bokomona bato bazoloba population, population, population. Motu nyonso soki alingi koloba na ntina ya bahabitant ya RDC azoloba eza bapopulation, mais bapopulation wana bazokobénéficie na eloko moko te. Alors natalisaki bato ke tozali na bapopulation eza divisé en classe ya bariche, en deux classes sociales, classe ya bariche na classe ya bapauvre. Tozo se retrouver na RDC, classe ya bapauvre ezali capable troisième vice-président ye azalaki na Funa. Nyonso tu wana bokomona, ça c'est nous. Parti oyo eza na bamandataire te, ezala na baministre te. Parti oyo eza na mbongo te, mbongo ya parti wana eza bato. Soki ozomona même bayanke oyo bayaka kotungisa bato kuna, bayaka bapesi mbongo. Sortie officielle ya Union Sacrée ezosalema. Ce que nous demandons aux gens, c'est d'être sincères et honnêtes, d'aimer leur pays. C'est ce que nous demandons. D'être sincère et honnête. Oui, d'être sincère et honnête. Allez, nasukisi wana mpo na lelo, bandeko na ngai. Oui, il faut kozala sincère et honnête. Mpo nyonso tokosala ezotikala, bana na biso bakotanga yango. Quand vous perdez votre personnalité, moi je ne sais pas. Allez, tomonani. Honorables députés et sénateurs, vous avez un rôle à jouer pour aider à corriger les excès du passé. Vous les collègues du Grand Kivu, quittez les groupes armés, je vais le dire.